Ah, Balinga Mitolanda. Et voilà Bandeko avec Didier Parfait, toujours sans défaut, sans tâche, ni correction, zéro faute. Nabandimbola. Et ça là qui wapili solo ango. Tomoni bala moko nakati ya zamba. Tala mwana mobali na manduki. Akimi mbango alembi pe malikolo. Abo akimi swatali. Amoni mbala moko ayebi. Sirma linga boma. Totala boye mwana mwasi alali. Lisolo to yebite. Mwana mwasi penaliwa. Mwana mobali pena manduki. Ndeti mission moko ezalaki déjà préparée. Awa to yebi moto teke bambala moko sirena bimi. Yo, ozali moto mabe oyo. Na yebisi mbalo yo. Okosala ete omo na pasi ya lifelo. Libela libela. Alaki lifelo. Mwana mobali akimi lifelo. Kanga. Bande kwa kati moto. Akati moto makile ko punja punja. Lisolo lingi koloba nini? Bande ko nazobanga. Awa to yebi moto te. Mwana mobali oyo nde nani? Mwana mwasi palali ya moke nde nani? To yebi te. La sirène abimi yende nani à suivre dans ce film? Et bande ko balandi to yebi. Sirma makambo yo ezalaka déjà biso toye na sima. Mais to découvrir na film na biso kitoko. Balobi mabele oyo epekisama. Eza lokola terrain oyo bato bakotaka te. Bande ko mabele ngo ezalaka wapi? Batia mibeko na banzambe to na bato mabe. Ekoyeba na bande ko tolanda. Voilà to bandi première partie. Awa na kati ya God's Love International Venture. Cliff asali boye po na plaisir na yo. Posanga iloka malamu te ya kotala. Osepela po se retrouver. Et voilà pourquoi merci na ba nyonso bazo benga na ba numéro à contact. Poto yeba ndenge boyambaka mosala oyo esika bozali. Même ba reproche na ba observation na bino ezalaka toujours les bienvenus. Mais bande ko lisolo nini awo? Balobi mabelango bapikisa. Histoire. Awa totala boy na motuka bazo wolela. Mema sak mbango mema oh. Awa tala suspect mwana mobali atali. Mame bobe oza piko naza wate papa. Mais toza na tangu te sa ukito bima. Moto moko aleki wana. Olobi ni omoni bango? Yoka. Zala sûr que bango nyoso osilisa bango. Moko te na bango abima mabele oyo vivant. Et surtout moi la mwasi. Famille nyonso fo basila. Oki ngai? Kotika trace na simate na lobi kotika trace te. Très bien. Na yebi moto yote mais maloba na ende bangisi ngai. Nsoka opération eza ete babo ma famille mobimba. Mais famille yango basali mabe. Libota moko pe bazokima. Tana nabe tuzana te hotel tala. Olinga mambe ko la biso hotel. Yo kota no kitu potelo kitokei. Na bete o so solo basu. Ta yuzo zela nini? Mazi okonko. Azana libota na ye melelo batiki nyonso pa babima babatela milimo. Me bande ko masolongo nazo comprendre kaka te. Nani azolanda nani? Tango libote kimi bakomi ko luka esika babatama. Ikedi chauffeur ni atana nuko libote ya mazi okonko babimi mboka. Bande ko pema na pema banda filme bandi. Et voilà, nasima pe bazolanda bango. Et loko basali reste à découvrir. Nakati yanda kotolanda. Mama likam nini oyo? Nini kamba la moko mona mokonzi. Esalaka te. Sikanga na lekako mama, telema na ino. Mama moko na courage mfuluba. Mama, telema autant. Yo nani? Pe okanisi? Okasi osokende wapi? Limbisanga mwana ngai. Neko mona igwe. Okanisi mutu nyonso koko takabo ya wuti epai wapi aye balaba komona ka igwe boende mwana ngali bisanga naza moto ya nyonso te kombo nanga chinwa okeze soko lobeli mokonzi kombo nanga ya koyeba okanisi kombo na yonde ko la musa mokonzi sikoyo tala eza parce que mama osene loka malama ko lobati bima totiki palais royal bande ko pema makambo na makambo batokoto pe bakokima libota moko ngambo na bango tozoye bakaka te me balobi mwana bendana
bakoma quelque part motuke boyi soki akufi bango babikisa molimo bakoti zamba wo na makolo babandi kokima bandeko lisolongo za pasi nani aluki mbeba mpo na nsima bazolanda bango na manduki totala boye toloba bakuluna sûrement opération yango nde fale kaka baluka baboma famille mobimba yango mama ozosala nini ko mama tambla na ino mama tambla na ino bima tika na ino makelele qu'est-ce qui se passe ici mokonzi igwe mokonzi ezali kamba mabele wana oyo nalobelaki yo nalobelaki yo nga na kosala yango likamba malamu ozoderange nga mpo ani mokonzi eza ya koteka te eza kaka eloko moko mobali na nga tikela mwana na ngai kanga monoko na yo yanga na raison oye awa na palais royal oderange kimia ya mokonzi oza na respect te mpo na mokonzi pardon nalobaki na yo yaka awa ozwa na mbongo ya mabele wana lokola comportement na yo eza ya boye nakofuta su mbongo ya mabele wana te banda lelo nakosala oyo nalingi nazwi mabele wana ekomi ya ngai tala nayebi so mpo na terrain na yo plus jamais otia makolo na yo lisusu ata na mabele wana mbano mpe kotika te nga na mona yo lisusu na palais royal garde boka libanda tango mama lobi likamba mabele na ye moto oyo aza na pouvoir moto anguya lobi nakopesa yo susu mbongo te tika mabele ekomi ya ngai yango na mokili oyo basambaka na moto mbongo te soka moto aza na pouvoir ye nde moto alobaka likamba mabele balobi mama bwakisa tika bosana zamba totala libota ya mazi okoko bazokima bazobatela molimo ngambu na bango toyebi kaka te filme bandi bandeko zala na mbango eza likambo ya mabele oyo epekisama nayebi yango te eza wapi na nsima nzoka mpe bien armé opération moko ezake bato fo baboma basilisa famille wana nzela bakei nakanisi te balandi nzela oyo fo ezala boye te namoni eza bongo te tala esengeli tozala très prudent to perdre moto moko te ok esengeli to perdre ata moto te bazoluka nga natuni kaka nani mpenza atindi nde bato oyo afuti bango combien mpo basimba manduki balanda libota baboma voilà histoire mosusu awa eza histoire ya mama moko aza kolela mabele na ye lokola moto mbongo esakoti baswanaka na moto mbongo te basambaka na moto aza na nguya te azongi maboko pamba nzele komi molai mama na ngai siko boye wuti wapi pe ozolela po nini anozie naza awa na wuti pa ya mokonzi pona nini nini selemi igwe atindi bagarde na ye tala ndenge babwaki nga libanda balobi nabima na mabele wana alobaki na ngaki alingaki asoma mabele wana nalobaki na koteka te kaka mabele moko mobali na nga tikela mwana na ngai naza eloko mosusu te oyebi exactement eloko ono upasala ngai oyebi nde ozomona nga lelo boye nazokende mbala moko na palais royal c'est parce que nakendaki na ndako ya onou mwasi na ye alobeli nga ke onou akende kotala igwe malamu nakoma kuna namona bango mibale bongo natala bango na miso nayebisa bango keno motema mabe na bango na mboka oyo eleki ndelo nayebi na nga te bato bazoluka nini tela eza teke no bakomi nini oyebi mboka mobimba ekomi lokola lifelo siko tokende wapi tolela wapi onou akofuta ngai lelo mama tika ngai nake kuna suspense oyoki makele wana is étrange eza wana voya bato te bozana ona kimia koboka yo kopanike bango pamba sikoyo biso tozoluka bato oyo tozomona te siko bopanike te nabe eza likama ya makilao kebao nalobi ngai soki boye nakokenda nga sute nazongela nga moto azonga aza te sikoyo bango mpe bazonga mpe mission accompli nzela komasa oteka
Et voilà bango pe baza na chasse à l'homme. Nazotuna kaka moto nini afuti bango mbongo. Po ba zwa mosala ya boye, mosala ya kosopa makila ya bato. Tolanda. Etango wana pe tomoni mokonzi auti kokata likamba mabele mama tika eza susu ya yote. Botika ngana leka ko yo moto yo lingi nini yo solo balanga yo mbuta mutu mboko batu nyonso courage oyo suli kam nini kosima ngate moto yo kanga na ino monoko nayebaki kozali awo osa nini awo yo moto mabe oyo nabia oyebi bien poni nazali awo obengi nga nani ozali moto mabe tala après dire ezali eloka malamu esenge nabenga yo sikoyo eluka makambo boni otindi basoda na yo bakende kopekisanga na kote na mabele na nga te natekela yo mabele ozo comprendre ke ozolobela nde premier ministre ya mboka ameze nazoyeba ko mpe nazobanga yo ata moke te ozo comprendre nga parce que nayebi eloko oza capable ya kosala mpo na pesa formation na ye awa komema affaire oyo na la cour jeune homme atako ozokanisa oza wapi oza mwana mboka oyo yeba yango soki eza na likambo na onou yaka nango na palais royal mpe tokotraite yango malamu moto moko te alukaka la police sans ma permission c'est clair yo ngai ozoloba nini wana palais royal nini palais royal etondi ba méchant bato ya injustice boni boyko nako meka kutu te nabanda kosenga permission na yo namema kana ngepa na yo mokonzi nalobi nako mema ngomba la moko na justice je vois olingi justice oui bopesa justice lakisa ende justice zela yo oyina kotia monoko na mokonzi yo bopesa yende justice moto oyo ayebaki ke ata lobi bakobetela bango ye malobi kaka na ministre tozobanga nanga eloko te mais zambo oyo eza eloko bato nyonso babete masolo tala bato oyo bakota bakufa o kosaka na zambo te o tala esenge tozonga mbango tozonga tokende pema na jure tala soki mission esili nano te moto akozonga te siko eloko nyonso oyo oza nango mposala eloko oyo mission oyo ekoki te bayaya tala tosilisa nano famille oyo yango toyeli awo soki bato oyo batamboli bakei bakimi biso toza na problème biso toloba nini pa moto atindi biso ozoyeba likambo oyeli awo boni boyeko otega nabia awa tokoti na zambo oyo bato mingi bakota babima jamais vivant tozonga na biso kaka na minisi oyo bakomi kowela na misusu baboya misusu bakata mission batelengani bamoni mpe libota yango te sika bakei que faire bon ekufeli te na minisi oyo tolandaka opération tokei bandeko nazobangela libota moko danger de mort nzoka likama liwa nde ezolanda bango na nsima totunaki ata te lisolo toyeba bazokima mpo na nini eske baza akize na makambo oyo biso toyebi te bato mpe basimi manduki raison nini baza nango mpo babuluka koboma babikisa moto te asuive na ce film boyoka ngai bagarde oyo eza mbala mibale lelo bakoteli biso awa na bato mibale 2 fois soki esalami lisusu bino bokozala te viva mpo boregrete yango eske naza clair boye mokonzi boimagine makambo oyo atelema liboso na nga tala moto azanga ntina oyo na kati ya palais royal afingi ngai azeli mpe abima na pete na kimia jamais akosala yango jamais akoki te soit akofuta na makambo yango tala ngai igwe oraka ebubedike na kati ya palais royal tala soki alingi akende na justice tala eloko moko toyebi ekozala mpo eampeshe ye na koampeshe ye mpe akofuta na yango jamais akosala yango ndimela nga mokonzi nayebi
nayebi makasi na yo. Voilà bazo linga boule. Awa tolanda moto moko na Biblia na ye. Basai na Nzambe sirma bazangi te. Epai moto na Nzambe akokende, mama moko akolela. Kimia ezala na kati ya ndako oyo. Madame. Ah. Nazali mose na Nzambe motei sango malamu. Pe na ye kopalanganisa sango. Eske tokoki kokabola liloba na yo? Ah, Nzambe na ngai. Ozolela nzoka. Ah, problème yango nini ko madame? Pasteur. Ah, eza igwe. Igwe lisusu. Tela kaka igwe. Ase lisusu nini mbaloe madame? Ase décidé abotolanga mabele moko mobile nanga tikela mwana ngai. Ah, nasala boye. Pona nini ko? Nake na palais royal na bondela ye atikela nga mabele wana. Oh, oyebi atindi ba garde na ye, babwaki nga libanda, babeti yo. Oh, Nzambe na ngai. Nzambe. Oh, igwe oyo mabe na eko nini? Vraiment. Motima mabe boye igwe mobimba. Pona nini azo traiter bana mboka penza na ba manière oyo? Siko sango ndenge tamboli partout. Eza malamu te bato bayoka ngo. Mais madame, tala komi bomate likambo te. Nzambe akolongisa yo. Eza ne lokote o eza impossible na miso ya Nzambe. Pasteur, mais olobino malamu, mais makambo zende ngwana te. Sikuba Nzamba ngwako ya kosunga mukolo nini? Malembe, ndimela Nzambe. Tout va bien. Tout va bien. Mama zolela. Oh, akosamba na moto mbongo to na moto nguya, moto pouvoir ndenge nini? Aleli mabele héritage tikala na mobali. Voilà opération oyo ba kuluna ba yakuza ba kozela. Voilà bango pe balanda ki famille mobimba. Tozela kaka, soki bakolonga tote. Mais totala boye pe wewa etelemi bakote wana. Mwana mobali moka kiti. Ah, oh motuka ya Mazi Okoko. Oh, moto ayebi motuka ngo etelemi na nzela. Ah, mais qu'est-ce qui se passe? Oh nino. Mwana mobali soko yebe te tika tolobela ka ole royo. Ba poti mbango bakimi liwa. Minduki muteza kobeta. Mwana mobali ayebi te. Atali ayebi motuka ngo ya tata na biso Mazi Okoko. Lokola moto azate atuni te a comprendre te a continuer nzela na ye. Just take a look at me. Yango telanga na malamu vraiment. Tela vef oya zangi lisungi. Kaka mwana moko mobali natikali na ye. Yango na sikoyo mabele kaka totika nango pe yangwana. Na ba pasi tomoni. Ba izomona te ndenge na tangisi mona na pasi pasteur. Igwe na yebi influence na yena pouvoir na ye ekosala ke ngana zanga mabele wana sikoyo soki na zangi yango na kokima pa nani madame tala koloba ka boye te Nzambe na biso azali Nzambe moko juste oyoki ngai azali tata ya ba orphelin azali défenseur ya ba oyo bazangi lisungi azape mobali ya ba veuve. Yo ndimela ye tia kondima na Nzambe akolongisa yo na makambo nyonso. Ah, Nzamba ngwa zapi ko pasteur ozolobela epe mingi akangi monoko afandi kimia nazolela lela ti lelo. Madame mama na ngai tala kitisa makanisi na se Nzambe na nguya oyo tosambelaka ayaka na retard te. Aza omniscient azali juste pe alalaka te. Il ne sommet ni ne dort. Il est tout puissant. Yende mutu Nzambe o atondi justice. Zela, natango malama kolongisa yo. Bazo tala ka boye to tala boye. Bazo mema moto na lipeka. Nini kaka? Zela. Oh, makamni eli moto yi. Alobiki akendeki na palais royal. Alobela onou. Pole likambo etene mabele oyo onou abotolier. Kasi igwa tini ba garde na ye ba beta ye. Tende ba komisier.
na lobaki nanga malamu bato vraiment motema mabe boye anozie fallait na permettre yo te okende kuna fallait na yebisa makambo nga na mona ki penza oh zambe na bomoi oh tata makambo eleki ndelo soki esengeli ntango na ngai mpe natelemela igwe oyo nalobela ye verité na elongi akoyeba yango trop c'est trop oh père pesa ngai grâce nasala oyo nyonso eza liboso na ngai pasteur kokasa makambo wana te o tala na ndenge ozoloba ke c'est comme si olingo kende mission suicide pasteur na malembe pardon soki na makambo lobiana na comprendre yo namoni ya liboso timola tombo na yo koma déjà testament ya misato tambola mboka mobimba loba au revoir adieu na bato nyonso avant kende kuna zala mosika palais royal pasteur wana conseil. Celui qui est à moi est plus grand et fort que celui qui est dans ce monde. Penebi que ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau. Nazo kende pe na komona ye. Ndeko nanga yo kanisi oyo ozana ye asala kate soki nzambe no ya kufa meka ya ngai. Mokonzi obengisi ngai na bengisi yo. Pole nini te o yebsenga te na mission na fesa kibino mokonzi c'est parce que non na GPT renseignement na ba élément na ngai obsenga ke non balongwa ki na tongo si siko baso peso rapporter mokonzi te on la benga ki bango bala suka suspense yeyo aye mbote na mokonzi mokonzi ndeka kana uti koloba tala to beti masasi na motuka na bango basundoli motuka bakoti zamba mais natindi 3 éléments mais nalobaki ezela libanda kuna yo wesa nini ao otiki bango esengela kina longwa zoka mwana mboka moko leki wana na kimi afa tele longi na ngai mwana mobali yango nani ono ezaki onieka mwana ya mwana mazo kezi okufa wana eza raison te quand même o abandonner mission na pesi bino ba instruction malamu ke moto nyonso na kati ya famille wana akufa en particulier mwana mwasi na papa na ye sikoyo bosali na bino eloko te okimi yo zaki na munduki ye azaki na munduki te vraiment ndenge nini bozokozwa bato baza sans arme yoka ngai zonga kuna chasse bango tina suka moko abika te atako wapi bazokima nalingi bango nyonso bakufa. Est-ce que c'est clair? Nayoki mokonzi mbano imaginez jaja ono nali kondima ke batu nayo baza penza batu moko sûr oui baza sûr penza ono baza batu moko sûr. Ah bon? Baza pe capable. Jaja, mokonzi. Bimawa. Instruction soka motazo tindeza igwe. Igwa lukili wa ya famille mobimba. Nsoka nde yende mutatindi ba elema na ye. Ba garde ya mokonzi nde bazo chasser libota oyo. Bande kotosa ba prière nini ye. Yo telema na lobi telema kokima tena ko beta masasi coup de feu mama zuli sasi basuki baki mawapi suspense batela boye monstre masasi eboma pe monstre bayaki na mission ko boma bazuli botango suspense onin suspense nzamba nzoke bombi milimo tango monstre abimi na kuluna na libote mobimba mwana bendana ndena bande koloba ndimela nzambe oyo azana bomoi pe akolongisa yo na nzambe nyonso eza possible kolela te mama nabike nzambe na biso ayibini na kosala pona yo. Merci pasteur nzambe apabola yo okende malamu. La Bible dit recommande ton sort à l'Éternel, mais à lui ta confiance et il agira. Ozo beta tembe po ozo yima. Jamais zamba kosalela yo. Onyeka mwana nga yambi mama ayambi mwana mobali kako awuti koleka na nzela wana bakulu na babande ko beta masasi.
nzoka ye pe mwana mobali nde amonaki motuka ya mazi okonko. Nzoka mwana ya mama na biso oyo azolela mabele. Mwana uti na université aye kotala mama na ye. Ye pe mama akontaka kaka na tikali kaka na mwana nanga moka mobali. Tango mwana mobali azongi na sengo nyonso mama sepeli. Me bandeko lisolo nde bandi. Po makama eza na sima bandeko nazobanga to kunda moto. Voilà likamba mabele epai. Likamba libota moko pe bazokima na zamba epai. Et voilà. Mboka oyo. Bato bakolela likolo ya igwe. Mwana ye. Ah. Ba mwana bakoti na ndako. Suspense. Chasse à l'homme na kata zamba. Omoni loko omoni bona kufa misu na monite. Ebangisinga te bodi boyko ebangisinga te. Ebangisinga exactement makambo yo lukaki ya mwana. Makamni. Oh. Yopto be biso awat. Siko to bungi. Oh. Siko ebo biso to zana misote. Ah. Siko sa ba sambla. Siko ba sambla wana. Siko biso ebite manga besana biao. Ngate mutu na bodela kiyo keno tozonga. Tozonga na biso boyi. Olobi keno wono mission silité. Tela asoka. Yote mtozolo baboya. Tela na obia. Biso te batu to kima ka pamba nengwana. Tosika mission na biso to kime loko ojo yebi atate. Na obanga te. Bodi boyko. Tela. Tala liboso tokende o. Ta tobenga malamu na minute oyo bayiba mambezali awa. Po o ezali awa eza ya minene. Na boyena kufa pamba mokile bosa na ngai. Suspense. Massa. Oui. Oh, mon téléphone nanga. Et téléphone qui a? Chombo tikali. Oh, benga na jaja. Yebisa soka moni chombo na ngai. Benga inan. Disparu. Omolenga chombo te. Oh, izotu nanga susu. Oh, na tuni eti yomto soki chombo nanga. Ngana soki chombo nanga ni. Toki me paka kuna. Oh, toki mbangu ngana elongo. Ozotu nanga chombo. Siko meme biso to bungi nzela chombo zate siko to banobenga nani. Ah. Ya kolebesa su buzo bateo. Azuka. Oh, yende mto ebi pe telefone ngeza. Oh. Oh, osala ngo na baje to ngeni. Inzamela kokufa yi. Siko to longwa ngeni. To bima nzela ni. Na bona ngana kufa. Na kufa. Nzela ebungi bango. Sans téléphone. Babenga libanda nzele kangami. Voilà bango pe baluka nzela ko bimela. Po soki bazwi nzela ko bimela te bango na bango bawelana. Baluka solution na kati ya zamba. Et si ebimisi milimo ba démon ba géant ba monstre ba komo bima na zamba. Ah. Zala ikenge po ebite we ko ya liboso. Yango zero likamoni. Mais nzelo no kende ti wapi? Yango nzelo ndemte bimili banda oh to yango kanzela na kote lagi. Ce n'est pas possible. Ozotuna nani? Suspense. Nani wana lobio? Nani wana zoka ngako? Bamasalanga te par hasard. Abandi ko loba motazo banga na manduki na maboko. Et voilà, mission est comme impossible. Bazobonde la maman. Maman kolela te pardon tika. Maman tika kolela pardon. Ah onieka. Mbote na yo mbote papa. Onieka ozongi na zongi. Et bon maman na yo za boy pona nini? Ah papa ezande mokonzi. Mokonzi abotoli ete na mabele oyo papa nanga tikela ngai. Mama nanga kendaki kuna atala ye basolola. Oyebi mokonzi atindi bagarde na ye babwaka ye libanda. Mokonzi oyo kaka mokonzi oyo makambo ekomeli ko mususu. Oyo nini?
I'm just coming from ngape na wuti Mazio Konko, pa yanda kwa Mazio Konko to report to him. na lobe pa na ye Oh, no. ndenge ono Send thugs to throw me out of atindi my palm plantation. bagarde babenga na Huh? ngai natika mabele pamba nazoyebisa yo te This community. mboko na miniti oyo They are turning it into ekomi something else. ekoloko mosusu tozo comprendre te ono wu asali boye mais si olobeli likambo ya Mazio Konko na wuti komona motuka ne na nzela na zamba olingo loba nini See him. tala The devil himself. tala satana ye moko azoya satana yeyo namoni yo ono wu oh moto mabe méchant yo See him. tala sikoyo ndoki ya mboka mpenza oyo kadia mpemba aye It's ending tala today. ezosila lelo ono wu What's the meaning oyo of lingo all loba this? nini Huh? I ask tala you, nazotuna yo what's the meaning of all papa na this nga blood? ozoloba makambo ezanga You're asking stina me, boye I'm asking ozotuna you. ngai Over my piece of tala land. obotolinga tene mabele Over my palm nalobi ya plantation. na eteni na nga only mabele te property that pardon my father bequeathed eloko to me. eza héritage Oh, tata no. tikela ngai Thunder oh will no fire you today. tala kati Thunder kaki will kobeta strike you dead today if you dare ask me ekozikisa yo any lelo more question. soko bandi koposenga bakestion yebaki banzambe bakopesa yo tumbu soko kontinue koloba It doesn't harm the ah bon innocent. And if innocence there is okamabete anybody that deserves the right moto of a oyo murder, akomona kanda ya banzambe ono eza nde yo you, eza nde yo look, tala I gave you the napesaki option yo to choix sell that land to me, tekelanga and you mabele wana refused. obona yo Right now, siko na you have ntango oyo lost that land. operdre You deja have mabele lost wana everything. Oh no. hey ono My tala own mabele na nga plantation. moko Over my dead body. nasali nini loni mbila nalia te au grand jamais Don't get out of my sight. soko Right longo na now, miso na nga pete na I miniti rather oyo die than malamu allow you to nakufa take ke that natika back yo from me. zonga mabele wana malembe papa malembe tala soki makambo alobi eza ya solo yango eza mabe moto oyo aza na respect lokola yo pesa exemple okomi nani yo mwana mobali olobela ngai I said, who are you to okomi talk to me nani like that? ozoloba na nga boye I'm asking you. nazotuna yo Somebody's property. tala tika eloko ya bato mabele ya bato ya yo te bima na mabele ya bato bandeko pouvoir bato bazwa po population nde niokwama population nde elela chasse à l'homme na zamba ekomi makambo ya kobanga libota ya papa okonko nzoka bazwi bango lisusu nazobanga nzoka na ntango wana na nsima likama voilà tate epai mama epai bana bapalangana nyonso mpo na kobatela molimo suspense bakobeta masasi mpo balobaki malamu basilisa famille mobimba et voilà retrouver bango quelque part nazobanga akobeta voilà kobo abeta bango nzete mama na nzete na dikosi bango mibale balali bandeko tata na bango pasalaka mwa libanda na ye ayebi mwa baprise suspense voilà oyo atindaka bango na zamba oyo atindaka bango na bamission azotelengana est ce que oyoki sango na bango te nanu te mokonzi mpo na nini oyebisaki nga ke non bakogere likambo malamu oyebi ndenge mission oyo ezali mpo na nini ozosala boye na bato na yo mwana mwasi wana na famille na ye mobimba bazala jamais vivant bamona lobi te eza clair boye mokonzi na assure yo ke bakosilisa bango la reine azali aho bienvenue la reine mokonzi oui nayokaki ndenge bana mboka bakobeta masolo balobi ke babeti mutu awa na kati ya palais royal babwaki libanda ah bon okanisi c'est le bon moment awa nde sika foto solango yoke échappatoire eza mpenza makambo solo bana mboka mpe basi babandi kobeta masolo ekwei na matoi ya la reine jaja est ce que bagarde babetaki moto awa te na lopango lelo nalobi lo makambo wana makambo ndenge wana esalami awa te na palais royal babombi information alors que eza bongo mpe toza batémoin nini kaka tolanda ekoma moto na moto luka kaka nzela na kati ya zamba olisulikam nini moto azotala boye makolo se ekata na lokola motani ataki mine
makolo etikali moto akomi kaka vado etikali sunga ngai nasuki asali nini eloko te ayoki somo voilà nde tika bato babongi nzela bazozelaka chance ya suka mpo babika soki nani akokamba bango ti libanda atamboli ti bakoto oyo suspense garde kaka yango ozalaki wapi koyo oye nabungi nzela zamba na kati ya moi boy oyo nini coup de feu bamona monstre liboso na bango ye wana aza kobima makambo bamoni na zamba oyo nga mpe nayebaki te soki bayebaka zamba na kombo babete lisolo malamu mpo bayebi yango sikoyo vraiment na babikela moza na kati na baphénomène na bamystike bazomona na kati bayebi yango sikoyo mwana bendana terrain oyo bapekisa eza nzoka likama kokota na zamba oyo igwe na bato na ye bakokontinue te kosala pression na bato boyeko ndenge balingisa na papa fo batika moto moko fasala quelque chose nani yango akomeka yango sikoyo nani yango akotombola mosapi nani yango moto moko kaka oyo bana mboka tobanda tela mpo la justice moto yango moni kaka ekoti na ye tikali kuna sikoyo oyo basali ye toyebi olongolo bamazi okoko mazi okokoko kaka ye moto oyo atelemelaka igwe na palais royal sikoyo toyebi te basala makanisi nini soki bakosensine ye to baboma ye mpona nini nani ayebi sosi baréussir déjà baprojet na bango mwana nga pardon est-ce que olobaki ke omonaki te mutu moko na voiture na ye libanda wana mama nalobaki moto azalaki te na voiture yango namoni kaka akeke metre voiture moko nakoma pembeni motuka yango mbala moko edemare kei mwana ngai ça ne va pas quelque part makambo bebi sima si babomi mazi okonko yeka moto moko bana mboka banotela eliki na mboka abande komeka nde koluka attention ya gouvernement mpona makambo ezosama na mboka oyo ti lelo abungi tetika nano tika ete mbano nalina ndima te keloko mabeleli ye nandimi te jamais bon mama bon nga ide na ngai makambo eleki ndelo ikwe na bato na ye fo totelemela bango onyeka nani akotelemela ye yo to ngai question ezali awa nani yango wana akobimisa elongi ça va talongolaka kutu makambo wana pardon voilà mwana mobali alobi trop c'est trop makambo nyonso ekoki koleka ndelo te sa likambo na zamba landa nzoka ye moko mokonzi atindaki bato na ye alobi misio eza moko libota mobimba ya mazi okoko esila bazo esika kaka bango mpe bazali telema wana oyo kosala faux mouvement intervention bala moko na ngambu monstre abimi yango monstre oyo ayebake libota oyo eza na danger tala bandeko molai ya monstre mwana na mwana bendana mpo aza likambo kotuna te bango nyonso bapanzani tata mwana mama kuna bakulu na epai talatala monstre azolanda mwana moki akokufe me bandeko filmo likambo nini suspense yango bayebaka histoire ya zamba oyo ndambu bango bake kodécouvrir na kati olingo bandike makambo sami lelo yango nde mama boye esalami boye esalami ka na tongo awa ndeka balobelinga sikoyo we papa alobini sikasi papa na yo alobi eloko te après dire nabengi jagedi chef ya ba sécurité alobi nanga keloko ya malonga ya bongo esalami te bosiko olingo bavérité ozotuna soda na ye na sentir ke makambo ya papa esalamaka mabe na ndako malobela ya moto te honnêtement mama soki makambo yango oyoki eza vérité
wana papa zo le kipendelo. C'est comme si azobosa na yende nani. Azo représenter ni azobosa na. Makamba boy bako bamba on elongi na été. Exactement loko na lingi pe papa na comprendre. Mais alingi na ko tukoyoka te. Dans ce cas maman bon to so na ekasi. Yo so na ye. Oyebi ninge tatona za katendi. Oyebi te ninge réaction na ko sale. Allow me to handle this. Permettre ngala gérer les camboyo. But he's still my dad. Mais asaka papa nanga te bon na tiga na comprendre nanga ma princesse. Ce qui est commis affaire ya royaume oyo. Tala komi ko tsa mutute. Ko bossa na te aza mobile nanga. Cela quelque chose na yebi mais princesse na yebi ndenge na kosala likambango. Let's just drink. I know you're Ça va, tu mets la moi copo. Ah! Ba soupçon et koti palais royal. Batu ba komi ko yima yima. Makambo ye somo ba dekosilité. Loboko bimi na sama bele. Loboko ekauka skelette. Ya mowei. Ba wei bazo sekwa. Bande ko zamba o na sangi kombo na pesa. Oeza zamba lifelo kutupete. Maso konkwazo kima. Suspense. Ni etikali. Coup de feu. Oh, na beti lisasi. Oh. Bango na bango to ndenge ni. Yego ndenge ni ko otaka madame te. Kanga misuna yo. Loboko. Bimi na sema bele. Pikoli kaka moto moko. Bango batikali nani azala wana. Voilà. Histoire ebandi na pema. Tose bate nani asali nini. Bazokima na mbeba nini banda babandaki kokima masasi na sima. Équipe oyo pe soka baza ba garde ya bokonzi toyebi. Mission oyo makile kotanga. Malembe ko. Oh. Hey. Go massa. Tala. So téléphone benga chacha. Yipse tupse makabezo salamao. Téléphone nge koi. Koloba nanga tinga non. Chombo ngo sikoyo tobungi ngande ngwana chombo zate. Tala tusa tobimawa komo tobimawa. Bokasi tato ina mwana yi. Webe bangonde faut to kwesa bango mbango tobimawa. Sika tobimana nozamba wa est-ce que tokoza na bomo itito kobimawa. Peme ko sala kaka. Pardon. Tuluka nano nzela libanda pardon. Bango ba kokufa na bango lobi. Bakomi na deux problèmes. Ata basilisi mission bako bimanzela nini? Mbano. Nani wana? Bazotuna te. Bato minduki bakimi molimo. Lisolo yo ebangisi ngai. Nzoka bazana ngambu. Zamba ekangi bango. À suivre na deuxième partie. Rendez-vous yango yo. Tolanda.